Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Poi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais, tous à la fière, Yakoza la Africain, tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Bana na Biso. En tout cas, naza kaka na 10 minutes. Naza kaka na 10 minutes, naza na naza na ebele te parce que toza ntongo eh. Ntongo nauti olamuka na se repose ye moke. Toza ntongo. Namoni écouteur ezo clignoter. Écouteur ezo clignoter. Nauti, bonjour à tout le monde, bonjour. Nalamukaki, na banda osambela, c'est bon, papa Herbi, bonjour. Na nasepeli vraiment na en tout cas napesi bato nyonso mbote baboni ya Manike Jean Tokos officiel napesi bino mbote. Eloko na ye kosanaka na 10 minutes mpo na ye nabongisa ndako. Nasengi vraiment bana Njili merci na soutien na bino. Ndenge bosi désabonné na page na fauteuil jaune. Nasengi bino vraiment merci beaucoup. Ndenge bosi en tout cas nakoki nazala nga nazala nga na eloko oloba te. Nasengi merci ndenge bosi désabonné na ba chaîne nyonso ya ba Jaël ya ba Nene ya bosi désabonné bana Njili merci na soutien na bino. Merci vraiment na soutien na bino. Soki nalobaki elinga ezala o te même bana Njili merci vraiment na soutien na bino. Merci likambo nyonso ezalaka na ebandeli pe na suka nango. Evelyne Ndaya bonjour. Ndaya de Mwandoi ndeboni. Merci vraiment na soutien na bino bana Njili. Merci. Bato bayebaka douleur ya bato ezaka bato oyo bayebi valeur ya moto akufa. Merci vraiment. Merci vraiment na oyo nyonso, na soutien nyonso oyo bo procurer na ba vidéo nyonso bosali, botindeli nga. Merci na bato babengi mpona koloba na nga Manike tya na se ennemi il faut oyeba ye. Ennemi na yo il faut oyeba ye. Ennemi so oyebi ye te ezalaka danger. Sikoyo na Dubai bana Njili bazali. Na Poto bana Njili baza ebele tellement. Sikoyo Jaël obatamaka ba warrior, obatamaka ba gaulois bato nyonso finga, okobatama bana Njili. Osekisi ngai. Oyebi ntango bosalaka makambo, botia ba j'aime, bobakisa ba j'aime. Ntango bosalaka makambo boyebaka te ke eloko oyo retombe nango ezala makasi. Mutu lokola soki camionnette wana batanga yo déjà na liwa babia tobeta na biso kara. Déjà nga alingako te déjà. Nakutano combien de fois na répétition Fally. Nazalaka déjà ennemi na oyo oyebaka nga te. Babetelanga déjà lisolo ke no mutu azalaka boye camionnette mbola pa azalaka. Oyebi te so na sina sala mabe moko boye. Oyebi te na verre na onde ovandaka na sina bwaka eloko to na mulangi. Oyebi te. Alors il faut yango leçon morale. Connaître tes ennemis. So oyebi ennemi na yo te oza na danger. Jaël otambola deya na Kaboul. Bana Njili bayebi kaka Saint-Denis. Bana Njili basalaka na Saint-Denis. Bon, moi, bana Njili basali ba vidéo, hein. Bino mokasi bo s'attaquer na nga. Oh, nga zaka mwasi ya RNF. Babe sa kufa. Nga na babe tokabwanaka. Na immortalisaka. E bana Njili basepelaka. Oyebi combien d'appels nga na soka le na tanga komba babia. Ah, Manike, c'est bien vraiment. Wana star na biso o immortaliser ye. Camionnette Mbola, ofingi bana Njili mibale. Ofingi Kumumanda, ofi, o, o, ya, ya, fimbo obeteki bako, okufa na obeta. Linda, bonjour. Linda, bonjour. Linda, bonjour. Ofingi ba Kumumanda, Ofingi na Babia na même plateau. Bon, likambo ya Mige Niema, nayoki nde bolobi na nga, ça va, naosala so émission pa Mige Niema te. Nayoki nde bino nyonso bolobi na nga ke non, bavia Njili babengi nga, bayebi bamona nga so na fauteuil jaune te. Baza bapapa leki ya bana. Eh, nasala yango, nasala yango, nakoleka so epa Mige te. Bobanga na bino te. Mbongo combien Mige apesa nga oyo ebongisa vi na nga? Elo te. Elo mo te Mige apesa nga oyo ebongisa vi na nga. Elo te. Bokanisa te ke non, na oloba te. Eza émission moko eza spéciale te. Ngam na yaka na fani, ngam émission, nga, nga nde moto nakumbaka émission nga. Nga nde moto nakumbaka émission nga. Ngai nde moto nakumbaka émission na nga. So na bebeta ba vie mokie, ebeta mokie, so na bebeta ebele. Na sala expérience wana epa fire. Fire na fire. Na wala bano pesa nga mbongo émission ozo boya. Ozo, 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 ozo compliquer nga, ozo kakola kakola. Ba émission etala ma mokie. Fire mona émission etala ma te. Nga nde moto nakombaka émission na nga, loba na David Mombele, nga nde moto nafai na plateau, nga nde moto nakokumba émission oyo. Moto akumba émission na nga aza te. Donc nde navanda na fauteuil jaune, ngai nde moto nasalaka kesala ebele nga. Donc ne vous en faites pas, dans ça sous émission na Mige te. Dans ça lango sous te. Dans ça sous émission na Mige te. Merci beaucoup en tout cas, dans ça sous émission na Mige te. Bon mona nga te dans ça sous émission na Mige. Nini. Donc condition na bino bobanga na bino te eza accepté na kosala so émission na Mige te. La belle kanyeba kobanga te dans ça sous émission na Mige niema te. Donc tosuki wana dans ça sous émission kuna te. Dans ça sous émission na Mige te. Voilà. Na sepeli en tout cas, na sepeli bana Njili pena bazaka na solidarité, na sepeli makasi ndene ya. Okomi na ennemi na bana Njili combien on a kutana ba na Dubaï. Bana Njili combien ba temisanga na nzela mère. Ah, mère ba enfanto e baza ebele. Jael siko okomi na problème na bana Njili. Ana problème na Manike te. Manike ana problème na ote. Mais ngam kono kuta nu loko baki obeta nga na olinga na yeba makasi no. Karine kuta ze ngambe ndenge wana kokanga te. Yo bana kokoka Jael nde na otutela. Omoni nga tambola na, omoni na esela kisaki yo passe na Vigo. Donc na na passe na Vigo ya 1 mois na tambola loko akaina na poto. Nayebi ke Nzamba osala grâce nde na kuta na lobi na Yves Chabani. Nzamba Jael ata na kuta no na metro mbile ya. Siko ta mbile ya na olakisa ba vidéo nyonso oyo fingaka. Na ba cette femme on la cherche, regardez, regardez, regardez. Ya yo kokana na français na la mukono kutana na yo. O ba penda esili nga zone Kinshasa. Et puis Nzamba osala ke to kutana po zone ozonga Kinshasa. Po na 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 obenga na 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 obenga na conseiller juridique na bengi bato ba yebi mibeko na mboka ona lakisi ba vidéo oyo fingaka nga. Hein? Yo siko olakisa oyo ya yo. Place mokolo wana na oloba, eh, c'est une dangereuse na kobenga batu oyo. Po tellement na osala scandale ba okanga biso mbale. Na obenga siko bato oyo kimaka. Na obenga bango. Yebaki na Saint-Denis wana na yaka ba 0 heure. Ndenge osala ba émission na ba 2 heures du matin Jaël. C'est préparé comme comme ça monsieur pas David na Zelio na C. Kaka wana mbile ezaka pembeni na na nini na port de Paris wana. Na okoka yo na modèle na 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 salelo mbila oya. Bato esiko banguna na nyonso bayeba toza en Saint-Denis. Po ntango na obeta yo na obenga bato. Nga biyeyo na kanga na okanga yo nde na kangi yo pe na biyeyo na kangi ye. Yo, tala, botiaka monoko na téléphone te. Tuna bato nyonso, tuna ba Karine ba yeso, ya mema rando ti na libanda. Ba jeux ozosalisa wana, o, ya bato bakoka kote nga na okanga yo. Jael kobanga te, monoko otia téléphone. Il y a que le tambour qui ne remet pas les coups. Ata ba obete ndeni, il remet pas les coups. Tu me connais pas. Nayebi soka bon, il y a que le tambour qui ne remet pas les coups. Même si on l'agresse comment, il remet pas les coups. Alors, okuta na pana mutu, na nyama. To okuta na biso. Na os, na fouiller, fouiller déjà. Foyer nini yo zali, na fouiller yango déjà. Na okanga yo. Na okanga yo. Na okanga yo. Na, omoni, omoni so na ye na foyer na bino, na obundisa ti na kati ya foyer. Na ozela pe na oya kona 5 heures encore na kati ya foyer na bandi obundisa yo. Assistance sociale no aye. Na bi cette femme ba obenga mbila. Ba obenga mbila. Totanga na nani ozonga. Totanga na nani ozonga. Loka oluka rancune, oluki rancune na mutu mabe. Na okanga yo mwana kobanga te. Nga na ozona pare. Mko ngama nike na okanga oyeba ke nga Jael na zongi Kinshasa. Yebake nga Jael nazongi Kinshasa. Ata losambela kaka kenda ozala na 10 ans na maboko. So oza na 10 ans te, oza na na ba rendez-vous, okozonga. Okozonga ovanda na garde à vue na obenga batu. Batu baoya. Ntango ovandi na garde à vue, je vais appeler les gens, ba mama Congo, ba nani baoya. Témoignage ezala tellement lourd, mundele otya na avion. Papa na nga kande na tikala mwa moke. Wana jirele yo. Nene ya nazwa na Dubai. Nasisa makambo naosala ah, ya Dubai. Ye nazwa na ngai na Dubai. Naolakisa baarabe ke oza komo nde na Dubai olengaka tokimi likolo epa chimene okima nga loko okima ya mbangu osenga pardon olela. Nene ya nazwa yo. Na ya Dubai kobanga te. Nga na nga CD na tournaka. Omoni nga so nalobi likambo moko bozwi machacha bolobi bolobi boyebi ke te to ti toloba na manike toloba kaka mpona telefone mais sika manike akokangela nga na obika te nene ya ti obobi esika manike oyela Dubai na obika te. Et puis déjà naa na bafoto ya ndako na yo, naa na bafoto ya mwana na yo ndenge azokende salite na classe, basuki lingama lingama lokola banya mpuku naza nango ndenge makambo no nyonso deja batindeli nga na Dubai. Sikoyo la vengeance c'est un repas qui se mange froid. Ntango banda ofinga liboso ndimake na oya Dubai. Alors sikoyo nzela oyo babangaka nzela oyo oyebi te, nga si na ya Dubai. Non, non, ya su Dubai. Na olongwa Paris na ye Dubai. Na ozwa yo. Na ozwa yo olela. Na olinga bakanga biso na Dubai. Na yeba nga na olakisa visa na nga. Yo ba oliyeba ke oza immigré, oza sans mukanda. Ngai fana zongisa bino na mboka. Ngai objectif na ngai eza nene ya na Jael fo bazonga mboka. Non, Jael place okuta na nga zana mukanda 10 ans na maboko. So oza nango te. Tellement ba témoin ba oyebele, o regretter. O regretter mukolo zoka téléphone tanga kombo na nga. O regretter mukolo yo ozwaka téléphone tanga kombo na nga, o regretter ngo. O vanda penzo bia nzambe mukolo azoka téléphone tanga kombo mwasi oyo. Na kombo babia na regretter, o regretter. Na ozwa na ozwa yo. Yo tambolaka na ticket. Ofutaka 30 euros olongwe na province oye. Mais nga tambolaka na passe na Vigo. Non, na kokende Paris mobimba. Non, Île-de-France mobimba na tambolaka na okende na passe na Vigo na nga na okende province na foot na passe na Vigo na na okende ti province. Diko yo tambolaka na ticket to ande monte na ozwa yo. Kobanga te. Na ngai kana senga merci na bana njik bobanga te. Vos désirs sont des ordres hein. Na ko na osesi mission pa mike te. Et puis na ba pichu guerre eza ya bato ba okufa. Guerre eza vengeance. Awa njoka okotisi wango okufa lisusu. Yo pe okufa su na famille wana na bikenda kena. Omoni omoni ba $20 njoka opesa wana eboma yo. Awa eza guerre ya bato bakufa. Nazo venger babia. Donc yo soko okoti na kati oza na eloko ya nzoto te etali yo. Awa eza guerre ya bato bana biloko ya nzoto. So oza na eloko ya nzoto te. Lokola njoka osesa ba émission na Shadrach. Okokufa azolinga se sauver. Azobata masima na yo. Po ayebi ke vérité elingi ebima. Yo lokolo oza zoba kizengi. Kizengi ya ndeko tika lokola zoba. Otika bana na mapasa. Osouffraka déjà. Otika bana na mapasa. Yo moni guerre prince akotango. Mo makambo bato bakotango bayebi ke guerre oyo ezali il faut bato bakufa. Guerre oyo il faut bato bakufa. Guerre oyo il faut bato bakufa. Ba coupable il faut bakufa. Yo lokola ozoya kokota ngo lokola zoba. O comprendre ndeni oleka njoka tikali. Ndenga tekaka babia spirituellement. Aoteka yo petit. Obatama na yo bayebi na bango yo te ozolingo mibimisa okende mbeka tola kufit. Tola kufi ya ya pichu ya kaka ikota kaka makambo bikotela okufa. So Landry na opekiso te okufa. Okokufa bima na makambo oyo. Makambo eza ba eza biloko bato bakanga nzoto. Bima na makambo pichu. Yo za pichu ndonga te yo za pichu kunguniko. Aolia o facilement ndonga eza bana ya babia nde baba ndonga. Tala bato musunde bakufaka. Pichu kotaka makambo basesa okabe miso bafuti mambongo basesa miso okufa otika bana wana. Guerre eza ya bilima bato oyo bakanga nzoto mutu na chasser nazo chasser bato. Ba coupable bakufa yo so ya kokota makambo oyo oyebi te. Oyebi mutu to oyebi makolo te. Njoka azomi bomba na sima na yo te. Ye mutu ateka ye te. Ye mutu afungolela ye porte te. Azomi bomba na sima na yo. Azomi bomba na sima na yo. Yo etali yo okufa otika bana no wana. Okufa. Yo kasi li wokota ka cercueil. Envoûtement nyonso bazobwaka na univers ya drogue ekanga yo. Ekanga nde yo. Mpo R9 bamekaki esimbi nango te. Ekanga yo R9 amona bato. Yo oza mwana ya famille wana ekanga yo. Ekokanga yo. Omoni filet de loiseleur oyo bazobwaka bazoluka ekanga nani. Po il faut babi akokisi 10 ans. Vengeance elingi ebanda, linga banda oboma bato. Yo ozoya kokota makambo oyo oyebi mutu te, oyebi makolo te. Spiritualité oza nil. Ta ba pichu nde bakufaka. Okokufa. Okokufa. Continue. Bana nji na sengi bino merci. Merci beaucoup. Na oleka pa mige susu te na ngai pe na confirmer bino ngo na nini. Na oleka na ngai suis pas mige te. Po banga na bino te na oleka susu te. Na oleka suis pas mige te. So boni botala nga botala nga epai ya Faya, botali nga epai MS, botali nga epai ya Sam Guy Sam. Naza wana ba chaîne eza ebele babenga nga misusu kutu nakenda te nete pa David nakenda te. Maître Doris Lutonadio, merci na conseil na yo. Jonathan Kadima gentleman makanisi eza na terrain, bo télécharger bo eza na ba plateforme nyonso makanisi featuring ya Prince na na nani na mwana wa mobali mwana nga oyo ya Vodacom makanisi eza wana. Donc nalingi nakoma bolingo na yo nabomba bolingo na donc makanisi eza wana na super ata hein babi pona bolingo il faut kota rando pona yo nakokota rando. Donc bo télécharger kala te gentleman ezobima bo télécharger bo télécharger bo télécharger 6 kakadima 6 kakikuba Piguer Kadima Léo Kadima Tom Yumba Bébé Puesta Bandoi na pesi bino nyonso bambote Christophe Voix du Zaïrois na extrait déjà ya Zoro Mabiala tiela bango extrait déjà ya nzembo nazobimisa nazolinga nalakisa bato nyonso ba faire avancer internet te bazo faire avancer évoluer pona mboka ba nul na oyemba bango na otanga na bakombo na bango intel nil oyo pétasse oyo boye. Donc nzembo ezobima kala te bomonaki extrait nango bomoni bwakaki flash nango ya studio nzembo ezobima kala te. Ken Mpiana pito pale babi yo moto forma ngai bo forma nga bien tokokisi 10 ans na sama belé il faut sikoyo chasser banda chasser bandi pichu ndonga bima na pichu kongoniku bima na makambo oyo makambo eza ya bandonga eza ya yo te bima bima pena bima liwa eza ah liwa ezali makambo liwa eza na kati bomona nde ba mort ba ozala ba coupable il faut bakufa après 10 ans muto après 10 ans ya servitude muto akoma makasi po esprit ba besko ekoma makasi ese koma makasi il fallait kolukela ye mutu moko oyo bato ba sacrifier ki il fallait baluka mutu a remplacer na servitude tola akufi ba besko akomi libre aoya siko vengeance na pichu bima na makambo oyo bima na makambo oyo po bato basalaka mabe bakomi na suka awa eza ezwi ezwi etali yo otika bana na yo bana na nga batikala nga na tina no te po nga bana nga basala bango eloto po papa na bango nde aza na trône ya vengeance asimbi likonga kabo azoluka banani batina nga na monde oyo yo lokozo ya kokota makambo oyo ususu nzoka oluka nani ya protéger ye po nzoka déjà liwa babi abimelaka ye déjà ndenge asala babi abimelaka ye camionnette mbola bazalaka misato moko déjà sasali AVC na Afrique du Sud asala AVC etika batikali mibale omoni te ye akomi lokola liboma akomi kiol non vrai kiol sikoyo bakanisaki neti na ofinga héritier po karma ekanga ngai na bolamu héritier or ke ngai atiaki bango piège or ke ngai ezalaki piège sikoyo nde naza boye na sans karma yokasi cope na bino na bayedi badiete na bana ekokanga nga ngo bapiège wana ekokanga te yokasi bajeje ayela osala aye na te bafingi ntango otindele mbongo afandi nie achange nga te nga te nga nayebi kibobola nga nayebi kibobola nga nayebi kibobola na bato nyonso oyo déjà ntango bato bafingaka elobelaka nga eloko te so otali nga otali bana nga okomprendre mama na bino ozala neti nga te mama na yo ozala neti ngai te na lokola mama na ozala neti nga te mama na azoba mama donc elobelanga eloko te so oza mokolo omitala pena bi nga pena na neti mwana mwasi yo te mwana mwasi aza kitoko makasi na neti ye te ozo comprendre Linda na pesi yo bambote Evelyne Ndaya nangi sikoyo nasala mosala. Merci vraiment à tout le monde bana njili bobanga na bino te on est ensemble merci. Merci vraiment. R9 l'imbattable, monsieur mon mari, je te salue en passant. Po meki ku mobali nanga bokoki ete. Pichu bima na makambo bali ezali. Merci à tout le monde. Voilà. Bo aimer, bo partager la grande famille. J'espère que nos bolandi nazoyeba te. Guerre oyo ekosuka quand ekosila quand. Alors totalelaka kaka bango. Manike soki akosilana na Jael asilana na ye. Jael mpe alekisi. Jael alekisi. Ye azokipe te monde na ye eza monde ya bamusike. Nga depuis kaka akotisa makambo aka ya Bellevue a salir Bellevue. Hey, pardon. Bisous, bye. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tozala fier ya kozala Congolais, tozala fier ya kozala Africain, tozala na bomoko po totonga mboka po na biso na bana na biso.